Mbote Balandi à quel bout magazine et Zabongo Virginie Lofembe, journaliste à Radio Télévision Nationale Congolaise, chaîne nationale. Nazali Bongo na esengo oza nabino elongo na kati à quel bout magazine na sanza yabamama. Désormais, suivez tous les jours sur ces directs télévision. Votre magazine d'actualité générale Quel Boul Mag à partir de 22h juste. Rediffusion 6h30, 8h30, 13h juste et 18h45. Votre bouquet Canal Plus, Easy, Molotov TV, Free sur Canal Kaita 49. Bah déplacé la guerre à Est, bah comme Koukou Fanzala, Koukamwa, Tolanda. Bomoni bango bazotambola boye ezali pona kolakisa kanda o bazali na yango po bazomona neti bakonza mboka basundoli bango kokamwa ezali bongo ba déplacer ya guerre oyo bavandaka na site Kanyarushinya na Goma toza bongo na province ya Nord Kivu batomboki ya kosakana te podi déplacer mokoka bakufi suite ya nzala kokamwa ba déplacer oyo batalisike basali 2 mois déjà bazwa kalisusu aide alimentaire te ezala na part ya gouvernement topé na part ya ba ONG oyo basokipaka na kolia ba déplacer de guerre oyo yango balobi tellement nzalele ki ko vande sika moko eza solution te malamu batambola pona ko exiger na ba autorité assistance en vivre yango totunye ministre ya affaires sociales na mboka oyo azala kakaka topé poste na ye etika la vide po komona makambu ya boye ba kongole bazokufa na nzala ezopesa kifianfita na ndenga de fois te imagine déjà chaque jour ba kimaka makelele ya masasi likolo nango ba kisana nzala est-ce que ba ko vivre po awa na ba mpaka na ba bébé na bana mikie ezala mikolo bango nyonso ala kelele bazokufa na nzala po eloko akolia ezate est-ce que gouvernement eza incapable ya ko fournir ba vivre po na ba déplacer oyo tondimite eza kaka manque ya volonté mais entre-temps ba déplacer oyo ba bani déjà ko kambala la nzala oyo ya normal ata mukiete ya nini ekei un jour avant le 8 mars ba mama balobi lolenge nini makambo ezali koleka tosali bongo constat sur terrain. Journée internationale de la femme et de la célébrer mokili mobimba na yango équipe ya quel boule mag ekiti awa na zando monene précisément na direction Roakading commerce pona kosala constat tangu tokomi déjà tokuti angouma penza ndenge zalaka ba mama na zandu ezate kota mupanzi to boki misu tomoni quelques mama batelemi bazo pona bilamba maputa oyo batonga déjà topusani muke na magasin kaka ndenge bozali komona tomoni mwa quelques clients bazo soma maputa misusu bazo somba misusu bazo tala bazo leka na bango ezo laksa vomake pia keza na mboka ba vanda bazo lela na ndenge de fois te mutu na mutu apesi ba raison na ye tolongo pa ba vanda toke pa ba couturière tokuti bango pa bazo tonga quelques bilamba ba client bazo zela kasi bazo lela po ndenge ba le 8 mars le kaka eza o bango bazo vivre te oyo bazo vivre eza réalité mususu boka bango ndenge ba communiquer awa biso tofandika boye tozaka ka tozoteka te le 8 mars yango yo biso toteka ka mingi le 8 mars ezalaka pona rachet ya biso ya maputa ya ba mama ezalaka symbole pona biso ba forme africaine fikilite eza na mboka mbongo ezo mona na te na makambo nyonso ba neo toyebaka ya ba 8 mars eza ndenge ezoleka mate na periode ministre bakomaka ba commerçant ba mama député bakomaka ba commerçant akoya boyo asunga ndeko na ye kongole te akokende pa inde akokitisela ye akopesa na prix de gros prix de gros wana biso mpe tozoya kosomba keno tozomi na prix de gros toyo kotya toluka mpe mwa quelque chose esalamaka nango lisusu te réalité yango oyo ezoleka na awa na commerce mpo na journée ya le 8 mars en tout cas mpenza ndenge ezalaka nde tomonaka bamama bawelelaka bazoluka bamaputa mpo na kolata eza oyo tomoni te le 8 mars yango ndire sila nango succès mpo ero vraiment na zandu ezalaka nde bamama batondi ndenge tomonaka mpo na kosomba bamaputa oyo ezolakisa vomake piake ya na mboka ya normal te le 8 mars esili mpenza impact ekeyo toujours na cadre ya mois de la femme oyo ebika koluka kobuka kosala biso tolandi bongo mama Janine o azali mobuki mabanga lolenge ndenge nini ye azali kovivre
komona na marteau na maboko na katia mai boye azobuka mabanga na force nyonso bo mama atali ata salite ya mai te kaka ndenge bomoni abuki abuki er moko akoti si liboko na katia mai pona kobimisa mabanga atie mupanzi ndebo yebayaka libota na bango nyonso awa na mai ya lukaya na village mafufu na komina monga fula kaka ndenge bozali komona mama papa bana na bayaya bango nyonso bakota na cop mama atali atali tanga zali kobuka na katia mai ya lobi tintin ndeko mobali aye asungi ye botala kaka bino moko ndenge basangisi force batomboli libanga batie yango mupanzi na position ya malamu mpona kobuka yango malamu babuki babuki mabanga epanzani enta basake eza deja na pointe mpona kotia bamabanga ndenge pe bomoni kotoyo mupanzi mama na mwana na mokongo azomemisa yaya na mutu mpona kokende koteka malgre basalaka mosala na bango na badifikulte ya kosakana te kaka ndenge bino moko boyebi bamama mingimingi nde bakoma kosimba mabota boye nde ezalaka longonya na bino bamama oyo bozosala mosala lokola mibali mpo bozoluka mbongo malgre badifikulte oyo bozokutana nango kaka na kobuka mabanga pe koteka boye nde libota mobimba ezobika me yo oza na o nzoto makasi ovanda na o kaka bozolekisa r kaka kokoma bagel honer oyo nasala sekretaria yebela ya r ezokende eke yo jules alingeti asalisi réunion mpona koyeba utilisation ya barecette mpe ya bapéage Général ya finance chef de service Jules Alingete a président ki réunion moko évaluation mokolo ya lundi 6 mars sur ba contrat ya ba concession ya certaines routes ya intérêt national na présence ya agence congolaise ya grands travaux représentant ya ministre ITPR pe ba société concernée notamment Sopeco pona Congo Central pe na SGK pona Okatanga na objectif c'est moko ya ko retracer utilisation ya ba recette ya ba péage ya ba route oyo Kinshasa Matadi Lubumbashi Kasumbalesa pe Lubumbashi Kolwezi ba recette oyo ezalaka bongo perçu depuis 2010 na société Sopeco pe na SGK yoka communication la réunion d'aujourd'hui c'est au fait une évaluation de ces contrats, des concessions, depuis que ça existe jusqu'aujourd'hui, qu'est-ce qui a été collecté comme un moyen et quelles sont les affectations qui ont été données et par la suite mettre pratiquement tous ces contrats de concessions sous encadrement suivi permanent de l'inspection générale des finances. Et Seigneur Koyeba que deuxième réunion est prévue et si Kawapi va présenter ba éléments chiffrés. Boyenez à la ka idéologie à le peuple d'abord. Bozo lukango wapi, yango esi e monani, eza materialize na IGF, grâce à Jules Alingete, oyo alobela kipe modernisation ya ba péage, e anormal. Eke yo! Population ya monga fula, bazali na kana makasi, pe na ba inquiétude makasi, na ti na ba érosion. Po kala mingi te, commune, eko bunga. Population ya quartier Matadi Mayo na commune ya Monga Fula balamuki na nganzi veut dire kanda na ndenga de fote po quartier na bango ezokende na kolimwa me ba konja ville Kinshasa bazota la bango kaka boye oyo eza normal ata mukete depuis ba mvula ya makashu e beta e inonda Kinshasa mobimba mikolele ki awa na Matadi Mayo etika nde ba dega quartier mobimba etikala na defo po ba erosion e envahisa quartier Matadi Mayo mobimba awa mutu kuti na vya kokamwa na manque ya canalisation ko banda na route de Matadi nde sala ke population ba vandi kote ya Matadi Mayo ba tombe ba victime banda ko bukana ba venye bukana nyonso na quartier Matadi Mayo e koma bongo na pasi yango population balobi awa ba konti bazota la bango boye ata likanisi ya kobongisa zate nde bazwi likanisi bango moko ba bimi na balabala ndenge bozali komona pona ko manifester pe kosenga réhabilitation immédiate ya route de Matadi
pe quartier Matadima yo mobimba po awa soki banvula ya makase meki ko banda kote na bango oyo ekozala sango mususu. Allo papa gouverneur ya ville Kinshasa Jantiningo Bilambaka, ta la population ya monga fula mingi mingi na quartier Matadima yo ndenge bazolela po bakomi abandonné na triste sort na bango. Deja population nyoso bakomi mitelengano esika ya kolala ezalaka te. Yango na kanda wana balobi o député o nani na 2023 ko tia na yo makolo awa te bakoya kolanda na libaya pamba po ndenge bazo souffrir boye bamoni ata assistance ya mutu moko te. Yara nini Ekei Fondation Paul Ilunga epesi ba mama Maputa na tina ko célébrer sanza na bango. Yambi yambi ye. Tango to yebisaka bino ke leader susu c'est l'espoir ya bana nyoso ya monga foule za la ka maître Paul Ilunga bocha ka tembete po le lo confirmé leadership na ye sur terrain mwana ba mama balingaka nde azalaka mwana atambola kana lipomboli le lo ba mama nyoso ya monga fula balobie baboyi baboyi bakoyoka te bazali na posa ya moto te c'est l'espoir po na ko changer monga fula ezali se maître Paul Ilunga na yango. À l'occasion du mois de la femme Bondi Melangai, Fondation Paul Ilunga, Balobi, Namokyo Tokosala Nango, Ne Toko Kabolango Naba Mama, Pono Kolakisake, Ba Mama Bazali na première place na société. Maître Paul Ilunga, a sangisi ba mama ya ba quartier nyoso ya commune ya monga foule, Nenge Bazali komona bango awa, moto likolo ya moto. Pono Kolakisana ba mama, rôle, peu à peur nini, oyo basi bazali na yango na kati ya société. Echange salamaki ya kitoko bozali komona ba mama batondi samina esengo bokanisi esili tete le kade ya bana nyoso ya monga fula alobie ba mama na kotika bino boete bozwa maputa bokende kolata pona kolakisake bozali na mwana oyo alingaka bino oyo bundaka pona intere ya ba mama nyoso ya monga fula ba mama batondi samina esengo tango bazwi maputa oyo lakisi bénédiction, ma pamboliye, nzele fongwa mipona maître Paul Ilunga. Na auto sombate na bota ki mwana nga ya suka, nde yende la tisinga ilamba na mouma ona tang oyo, ya le 8 mars. To yebisi ba mama ke, ba yebi biso ba nakala. Pourquoi? Parce que biso tozali bana na bango, et puis na mwana suka na bango. Donc, ba mama va promettre nga ke ba trahir jamais Paul Ilunga, yangonde na pesi bango vraiment merci po bandimi mbela ya mwana ya suka na bango. Maître Paul Ilunga olakisi penake ozali le bienvenu et pa ya ba mama surtout po na ba election 2023 e moto akokota te moto akobima te po ya yo na ba mama bolingo ya libela kino suka te o wumela heke yo. Fondation Trésor Achike Akiti Goma pe Bukavu po na ko sensibiliser population latine à la cohésion nationale. Sunga ya kosalisa surtout ya kosangisa batu bavande longo exemple nango yango yo un couple très engagé na social ezali bongo couple ya monsieur Trésor Mutiki Lutala na madame na ye reine Mutiki kaka nenge bozali komona mama pene pena papa veut dire bazo sala makamba minene na kati ya fondation Trésor Mutiki kaka nenge bozali komona ba kiti na parti est ya République démocratique du Congo. Objectif, ya kote ya unité pe cohésion na kati ya ba Congolais. Loko la awa tozali na Kamituga, bota la bino moko, na stade, esika, ba jeune, pe batu ya ndenge na ndenge, ba yaki kwa asiste na football d'unité. Ba papa, ba mama, ba jeune, pe ba notable, ba yaki wana na cadre ya cohésion sociale, kaka ndenge zalaka. Na suka ya football loisir, oye betamaki, entre bitanga, na commune ya ba ser mobele, ba sali remise ya ba pagne, ba vareuse, ba enveloppe, na souci, ya kwa encadre ba jeune.
Bino moko bo yebi ke mois de mars oblige ba pesa ki pe ba mama ba maputa kaka ndenge bozali komona kolongwa wana mbala moko petit séminaire ya mungabi esika basalaki remise ya ba chaise en plastique pour na ko permettre na ba séminariste ba vanda kitoko na ba kiti ya nyekese oyo bokani si esili Tete, baye ki kozwa bongo la Kivu entre Goma na Bukavu esika délégation ya PCA Trésor Mutiki Lutala accompagné toujours na mama Rena Mutiki batamboli makolo batu baye ki ebele pona kolakisa soutien na bango na fondation Trésor Mutiki kaka ndenge bozali komona ebongo tango zwa ki maloba alakike akotia 4 monuments pe a kotonga ba stadium ya basket na biloko ya ndenge na ndenge boyende ezalaka ekeyo oui tola na sikoyo condition de vie na quartier Mafufu na commune ya Mongafula. Observez dans nos villages au bien bomoni tala kote kuna zamba kote nzela. Yo kasa kwa tozali lem susu na chakchokoshi na telepasi tope na kabe ya kamu wanga lufuno na nge. Dimilanga kia tozali na Kinshasa, village yo yeba na kombo ya village Mafufu, tozali na komini ya Mongafula. Tokota kate tokoti tala, izole ya molo gola siraba kanza. Lokola awa na village Mafufu, difficulté zali makasi surtout na likambo etali nzela, likambo etali mai, likambo etali courant kutu kolobate. To ye na kata libote ote yoko kuta bano bozali komona ya mikia, donc bango lele zali bona nepo na bango po. Lelo tokolia soso, lelo lelo, lelo tokolia soso. Soso ngope ya kotambola, ezali soso wilikite tope soso mutakala ba tondi sa formule tentien, weza pena soso pena ya simandaku. Bango mo pena ba kena simandaku ba kanyan toba ya ba tchena kata njunga moto ale ba fungoli mufinuku boy. Baba niko longole ya ba poale, bonde nye za amu tumuwa lobe zate bonde so ba kangi muna robeta. Loko wa baba, sunete soba nyolo ba, soso robota soso ba poale. Batu makove Kinshasa ba yebi soko zolongwa soso ba poale ba loba rate po. Urobeta ata 4 heures dita kuna, ulongolo ba poale zongi. Nanga mkulo mozali kumono ba ndeko basi ba fandi don. Bien levye de vitesse na do bute wana. Iza bute ya masanga ya buaka buaka. Na basi koto ba mele yango na village Fufu bondi minangai. Mama na biso koto sistema malewa. Donk awa na tongo. Po kwa midi. Bande ko so baza mo difficulté surtout pendant ba coopérer mingi ba yaka awa. Bo remarquer que nzungu ya kotoko, tala nzungu nengo zo santi pena do awa, chakama de se tondu mafuta likola pena ta ta ta. O santi nengo zo toka. Bande ko ba yaka a ndo bozali komona do mo commande salami, ba cheloso, mama toki premier luta chakama de so tia lo bitem ma mesa mke bakisa mama renforcer sous sous deuxième. A che sous mo mo pandi li tabadon et tonda pena bien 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 bien. Azu ki yera toki pena pilipili le roi mta ote kango ya descendance so yingene mo mpadi. Donc, azu mo lo pela mbisa che client réclamer maman nga linga kota mutu donc ne ba chebo e particularité na ngwezala kanini fo ba zasu mama futa mbila ba yenge na mama likolo kuna de kangi potango zoli ya yomo peno senti pena ka non na za kota ba tandu kuna nenge zalaka en réalité yango awa na village Mafufu na Mongafula yo ka za kwa toza na mboka me toza na Kinshasa omoni makambo lika na Kinshasa yango yote yo président Zico a lancé opération koma kolo lupangu na $1,000 ya pamba. Lopango, opération lancée par la président Zico Mukanga, premier représentant Yaba Wewa Awa na République démocratique du Congo. Awa na concession Anipe TMC na quartier Mukanga na commune Ntsele, na ngomba mangengenge, tala batu ba Versaki, pe ba soldat ki bambongo na bango déjà Awa, ba livré bango mapangu na bango, ba komi ba papa. Pe ba mama mapangu, yoke sengo, ezalaki awa, talande tukutu mamoyo, abuki mabolongo na se, akumisi kolo nzambe po azulu pangu. Ya Yesu evitwa yango yo Ya Yesu evitwa yango yo Toko mi magolo lo pangu Mujinga na longi papa Bia kofute la Esili Kote mususu deja Ne kwa bandi deja komatisa Oyo ya yenda ku Grace ya president Zico Mukanga Sisa bidimbu Après avoir kokabolela 500 wewa ba moto na ville province ya Kinshasa ba œuvre za toujours ko continuer. Bona ko koma kolo lopange za jemuke. Tolobi lopange za na valeur ya $1,000. Na $1,000 wana yo ko pesa mo a compte na yo
A compte yo ko pesa ezala na se ya $200 te. So ko pesi 200, 300, 400 komata. Ba te bele se yeba. Concession yango se ko zali ko pesa mapangu. Ezali na commune en selé. Bande ko bele ba yebi to kote la ka partie ya Air Force ou bien ko kote a partie ya Terre Jaune. Ti na ko potelo mapangu ezali. Munene ya lopanga ezali 20 sur 20. So ko lingi oye ozu 20 sur 20 ozu pe lopango na yo. Mwana ya poto ndeko ya diaspora yo mutolingaka ko investir na ba immobilier tala okazo yango yo ziko mukanga si sabidimba pesi bino bosomba pe botonga na mbongo muke na $1000 ya pamba il suffit kaka opesi account na yo ya 200 to $300 o etikali o bandi converser ndambu ndambu. Info isili, ozu 20 sur 20 na yo, o yezali kado signé, président Ziko Mukanga, si sabidimbu. Soko lungo zoye, biweze sika wobunga te, na Avenue Victoire numéro 42, na Galerie Efra, na Rema Baya, ozamo bimba. Ah, président Ziko Mukanga, si sabidimbu, on n'aime pas les pays comme ça. Talaba œuvre, yango izoloba. Ekeyo! Oui! Winner Loto. Winner.bet présente Winner Loto. Tini wana bozo beta. Winner. Bonsoir tout le monde, c'est déjà l'heure de votre rendez-vous Winner Loto du mardi 7 mars 2023. Vous avez joué le Win 4 et le Win 4 double. Voici les numéros gagnants. Le 8, le 36, le 26, mais aussi le 41. Parlons cette fois-ci du 249e tirage. Il affiche un beau jackpot de 120 millions, 584 000 francs congolais, mais aussi un super jackpot de 1 milliard de francs congolais. La condition, vous la connaissez, choisir 5 bons numéros sur vos tickets. À cela, vous ajoutez aussi le numéro de la Super Bowl. L'avez-vous fait? Si oui, nous passons au tirage, bonne chance à tous. Ceci est un tirage qui se déroule sous les vigilants d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Accueillons, madame, messieurs. Le 26, notre premier bon numéro. On enchaîne avec le deuxième bon numéro de la soirée, le 22. Et le troisième bon numéro, la machine nous sort le 4. Accueillons à présent le quatrième bon numéro de la soirée. Voilà donc arrivé le 18. Je rappelle qu'on a donc jusque-là le 26, le 22, le 4, le 18, mais aussi le 27 qui est donc notre cinquième bon numéro. Et pour finir, le numéro de la Super Bowl n'est rien d'autre que le 14. Je récapitule. Madame, messieurs, sur vos tickets, il fallait trouver le 26, le 22, le 4, le 18, le 27, mais aussi le 14, qui est donc le numéro de la Super Bowl. Avez-vous trouvé ces belles combinaisons depuis chez vous? Si oui, je dis félicitations, sinon avec plaisir, je vous retrouve très prochainement. Prenez très bien soin de vous. Au revoir. Église Saint-Espoir, bazali ko réclamer ba droit na bango, ba réhabiliter bango et pas à l'état pour bazonga na molongo. Likambo ya kokamwa mokondi mate s'il vous plaît, bande ko église du Saint-Esprit, bazali ko lela po ba tumba bango bandaku, selon bango désarrêté. Et ça bon exécuté dans l'espace il y a 2 mois. Yango bazali kolela de façon que bazo ki sabango na ba droit na bango po eza normal ata mukete yo communication. Curieusement le 14 février, 2 mois juste, ministre de la justice Ayeli Soussou qui rapportait le véritable arrêté 336 pour renforcer le pouvoir il y a faux arrêté par son arrêté numéro 056. On a réhabilité arrêté 645. Alors que 645, c'est un arrêté attaqué, dépouillé de toute substance. La difficulté, c'est quoi avec Makambo ministre Assali? Arrêté 645, parce que tout le monde dossier n'a en retard, arrêté, on est sali par des gars. D'abord, SNM et l'église, ça n'existe nulle part. De deux, 645 et Saliba dégâts récemment, dans le 23 au 24, nuit du 23 au 24 mai 2022, SNM, qui est un policier, qui est un déguerpir, qui est un Nazareth, qui est habité sur base
il y a Nini, alors que l'arrêt à Conseil d'État et lobby de Kamouanate, lobby seulement irrécevable. Requête, il y a essai. Tu es sur base à Nini, Bakeko, Beta Massassi, Boutou Mobimba, Bengani Batou, Bana Batelingani, Batangite, et aussi Batoumi Mbok. Naïbité, comment fonctionne l'appareil judiciaire? Bokende, ceux qui n'ont pas ça, descendez dans le secteur Kapia, Namboka, Nazareth et Chemin. Bokomona, une vingtaine de maisons brûlées. Yeah! En tout cas, dossier, yo, bande de l'église du Saint-Esprit, balingi ba mona clair, ba trouver les bonnes solutions pour, et ça normal, atteindre moukete, et surtout que mon konzamboka fati beton, azali koprone, état de droit, ou li koloba, justice équitable, namoto nyoso, que ça soit riche, topé, mobola, et anini. Oui. Incendie Namatadi, agent Yaounatra a pleuré Jacques, Aleli, Biloko Nsonda Kouéziki, Bongo Banyongo Kolobate, Sege Mabe Koti. Ndeko bozali komona zali kopela moto boye mutu ako sauver ngo azali te tozali awa na Matadi na commune ya Matadi na quartier Kalakala na province ya Congo Central batu babimaki bango nyonso nde ezala papa bimi na tongo ake koluka bana pe bake classe bakangi ndako moto pelaka te peli pelaka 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 nani kokota moto moya kote ezali te ndako ezali ya kokangama donc na ba fenêtre na ba porte yo mon senti pe na kumba so bolandelo bi eza pe na kumba yale moya kokote ezali te papa yakate aya uti musala azo rapidité pour akote na ndako tala be moto ezali kopela papa leli papa bozali komona bazali agent ya onatra s'il vous plaît yo mo beta déjà calcul ba agent onatra donc li solo ba agent onatra yo moko yebi biloko no seza ki na ndako ziki place akola les alité bilamba ya bana ya papa nyon se kayi passe pe mawa agent onatra leli e na ba nyongo bazana ngo be plus de 20 mois mo bimba futa rater le loko suka wapi yo ka kolela na ye ngala zaki te ba ko ipisa ngai incendie sa mi na ndako accompagne te biso za pe mene pa o mabiti mais Il y a un incendie. Problème avec les gens. Même à table, il y a des gens qui ont permis de prendre des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ont 29 mois, il y a salaire. Na matadi bino moko boyebezela ka bangombe bangomba ah tabo bengi mutuka tie sandi poya ekota na kati bosuka wapi meya boy papa leli makasi azoy bate akosuka wapi na bana pasi pe mawa ekeyo e-shop vente olingo so mabiloko na nzela mukuse biloko pe ya malamu pe biloko zota na nzela poto e probleme ezate talela e-shop. Sika na RDC, ya lelo ya sika, eye, pona kosili sa kompleks, ya komataka avion, oh na kyo somba biloko na Turki, na Europe, na Dubai, tope na Chine, botu nanga nini, e-shop na RDC, eye, pona ko permettre na ba Congolais, ba somba biloko ya ba grande marque, biloko ya original s'il vous plaît, kaka, et pas ba fournisseur na bino, kasi, o commandant à distance. Ndoto e komi realite, bota la bino moko, bandeko oyo, ba komandaki. Na e-shop, s'il vous plaît, après avoir ko komande, ba ye ko récupérer biloko na bango, sa matata, sa malanda, ba communiquer boye. Njonga ndeti ba tmazon voyager, ba trafic de pièces, e kwa ina mayo, wo, mala oyo, e-shop e na RDC. Pona ko somba biloko ya ba grande marque, e zalape ba originaux. Na ba maison ya minene ba Jimmy Weston ba Zara ba Louis Vuitton ba ona nani yaya yaka na e-shop sala commande na yo moko yaya na une semaine na pamba biloko sali nini e komi kosamba biloko na ba fournisseur na yo na e-shop
Eza facile, il suffit kaka o pousana na e-shop, o sali commande, o futi na tangu muke, o bendi biloko na yo. O tuninga adresse, e-shop mosikate na commune ya Kinshasa, na avenue Dodoma, numéro 193, kaka si huilerie, o zamo bimba. Ah e-shop, solution pour na kosomba en ligne, ba livre yo na RDC. Qui dit mieux? Ekeyo! Oui. Bakulu na bakangami na quartier Mwanantunu na commune ya Selembao. Quartier Mwanantunu na commune ya Selembao ezali repité na makambotali kuluna. Bakoma ko benga ngo est ndenge mona parti est RDC ndenge mazase betara pamba pamba. Ah wakutu ba papa ba mama ba jeune so ki kulune bandi bakoma ko benga ngo novelas veut dire série na bon batala ka chaque jour. Ah watozali na veni kintangi numero 41 ndeko obozali komona so ki talier libandi okansandeti koko ping pong libandi oyo ezali bandi naturel te ba uti koko ko laine na minganga po bazwa moyen ya kotonga ye landa lisolo salemi a partir à 19h bino moko boyebi milungeza mikolo yo ndeye kwazili etoko atandi aleka mwa mupepe kala mingi tayo kalibanda yo keba yo biso ba maître yo kulun yo biso to kataka ba kotela bango na kata lupangu ameka koloba boye bakati na mutu apata pata boye bakati na loboko ameka boye ba pasole kote ya épaule awa o total batongie 41 épingles s'il vous plaît. Heureusement, nzamba zalaki pene pene na ye ndeko azoloba aza en forme. Nyon se salemi na présence maman koko obazali komona akoki sente ye mikolo nyoso bidilu na bidilu so avandika kanisi sen maye miso ebimi nenge bozo mona. Plainte na la police koma rate komi ba kei kosa la patrouille ba kangi jeune oyo repite na magambo tali kuluna kombo na ye boika kaka ne bozali komona kolanda mukusete azalaka terrible yeso asimi machete akoma mulai ba ye na boika na poste la police ba meka kotuna boika boika wanganya lobi yete mtakataki alobi baluka bacha mbongo bakende kuluka nganga batalisa soki nani nde akataki papa yoka boika ya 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 quartier nyoswe salemi awa la police eza nini la police a rekopita sa mousala olobi rekopita sa mousala en tout cas bakonti ya la police et sengeli patrouille tope bouclage na quartier Mwanantunu po awa ba tubalala ka lisusu clarté surtout soyez vous les beti et bongo soko zozonga ba air tardif orota la venue na bino na musika moko te zate po ba ya kuluna ba ko longolo bilamba nyoso batiko na calbar ya normal te kuluna na Mwanantunu ekei na village Kungu na Congo Central bakuti mutu ya kukufa akoma kutu esqueleti. Ba retrouver mutu ya kokufa esali pas na nanga kosakana te awa tozali na village Kungu na commune ya Kabondo na ville ya Boma na province ya Congo Central ba mama ba yaka kosala bilanga ba komaki deja kolela po ba komaki koloka sola kopola me ba ndako ya bate soka za lakini exactement ba yako yebisa chef du village na tour na ya luki ba guerrier ba kwa rouge na ba policier po na kokota zamba ba yeba soki sola kopola wane za nini na ko luka luka ba yako retrouve jeune oya kufa a komi komisa sola kopola ba zali koyeba te soki ba boma ye topi ya kufa kaka ye moko malamoko malamoko ba kwa rouge ba linga ye ba tie na cercle oyo ne bozali komona bo communication alingai pe tangu namona kindengwana na bengi ba konzina ngai na yebisi bango ti me na bengi lisusu mama mado na ABC ke tala si groupement na ABC tala probleme za na mboka tala boye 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 mowe ya za na likolo ya ngomba kuna akufaki na ABT jour nini akufaki kuna tito fanda kana biso na mboka mowe na yeba nangake mtu akufi na zamba izate alinapanzi basango nde ba ekipe nyoso ya leta bazana ngai sur place ao. Et ça lui passe ma casse comme la nenga ndeko wa kufi et sengeli banquete salema po bayeba soki nini yango koze liwana ye ah passe hein
passe ma kasi nde wakeka boy et anormalité eh keyo oui bokani cecili to se kamuke pour to zong sa humeur ya famille. David Sala. Botika malamu ukati ya mabuta na binu.